Balandi ya Congo Millennium, mbote na bino nyonso bayo mpenza bomeseni kolanda biso na émission L'invité. Tatiana Osango, câble mère de la presse congolaise, tozalaki invité biso elongo na Congo Millennium awa na bandeko na biso ya mwana mboka RDC, mouvement citoyen moko ebimi elobi te ebengisa ba journaliste nyonso bao mpenza batiaki candidature na bango pour que lobi bakoma mpenza bakambi na biso, alors que loi moko mpe ebimaki koloba te baye banso bazali ba candidat député, soki ozali journaliste oza na droit lisu ya koleka na télévision te. Alors bango babengisaki biso na ba journaliste wana nyonso toyoka makanisi na bango par rapport ya lolenge balobi te ba leka lisu na télévision te. Kasi conférence ya lelo ezali na thème ya pendant la période électorale sans la presse. Yango tokoluka penza toyeba, parce que bayike mosusu balobi élection dans le noir sans le journaliste. Toyoka bango bazoloba nini, balingi bayebisa biso nini, na biso na bino tolanda. Motuna motuya eza na mwa baconfusion moke na kati. Nakoprécise, nga naza candidat député national na Moamba, naza provincial na Matete, okili Moamba, Lemba, Kisensu, Ngaba, Limete. Me yambo te nazongisa eyano na motuna na bino, nalingi totelemana, totelemana biso nyonso. Bandeko balobaki mpona bandeko na biso bakweyaki, me ngai nalingi totelema mpona bandeko na biso ya Beni. Une minute pour mon frère oyo bakufi, ce que j'appelle la bêtise humaine oyo esami na Beni. Une minute seulement. Merci, merci beaucoup. Ndeko, ntango Afrique du Sud bakomi koboma banoir, noir akomi eloko pamba na Afrique du Sud, biso bacongolais tobundaka, notamment Mobutu, bapays mosusu mpe babundaka. Eza na kibe moko akokompose nzembo, akopesa yango Lwambo Makiadi ayemba. Si j'étais juste mpona kovalorize bandeko na biso banoir banda osouffrir, me nzembo wana lelo ekomi na ntina mpona biso. Yango te nazongisa eyano na motuna batuni ngai, nalingi toyemba nzembo wana biso nyonso. Nzembo wana yango ozomona bato bazokufa na Beni, nzembo wana yango ozomona makambo maike balingi babotola biso mboka na biso, babotola biso mabele na biso. C'est le combat de Daniel Safu, la terre. Uto lelo totikaka kolobaka Congo terre de nos ancêtres, bazolumba biso na eloko wana. Le Congo, c'est la terre de nos enfants. Soki okufi, okotikela mwana lopango te, mutuka te, okotikele mabele. Baancetre baliaka te, bamelaka mai te, bainvokaka bango. Ntsangwema ikamba mabele, boyemba na ngai ko. Ntsangwema ikamba mabele, ntsangwema, ntsangwema ikamba mabele, ntsangwema, ntsangwema ikamba mabele, ntsangwema. Shadari keba, Shadari keba, mabele ntsangwema. Mabele na biso, mabele na biso. Shadari keba, Shadari keba, Kabila keba, Kabila keba. Je vous remercie. Je réponds maintenant à la préoccupation de l'ami. J'ai écrit un ouvrage. Bientôt cet ouvrage sera dans les marchés des livres. C'est dans cet ouvrage-là où j'explique tout. C'est différent de ceux-là qui vous disaient Fimbu, Fimbu, Fimbu. Mais bakoma qui a monté balobaki. Par contre, dans la commune nyonso ezali engagement na ngai na députation nationale et provinciale. L'ouvrage s'intitule Daniel Safu dans la continuité du combat politique de Etienne Tshisekedi. Na kati ya livre wana, na kotisi mutu moko na kati oyo bino bilenge bobosana ye, Monseigneur Kataliko. Akufaka kaka kuna nde bato bakufi na Beni, nde bato bazokufa. C'est un jésuite. Azali moko ya moto oyo anonsaka la envahissement rwandais. Ba rwandais bali bakotela biso et consort. Bakoboma ye. Je parle de Monseigneur Kataliko na livre wana. D'ailleurs, Préface ya livre ezali Monseigneur Kataliko. Ndeko atuni motuna wabi likambo ya chaise vide. Ndeko, toke na parlement na te mpo na elengi to mpo na esengo. Toke na parlement na parce que on est engagé dans ce combat depuis longtemps. Toke na parlement na mpo na eloko moko ya motuya, la rupture. Nazomona lelo oyo o Shadary Dauphin, nazomona lelo oyo Kike Mulumba, nazomona lelo bato bayike ya PPRD. Oyo olobi wana likambo ya chaise vide oyo bakendaki wana parlement, ozwi likambo ya ndeko Basile, ozwi likambo toza ndenge mona bango te. Bango bakoti na kati ya système. Et quand tu es dans le système, tu peux pas t'en sortir. Moto aza na système, aza neti oyo babengi okoti na labyrinthe, moni ba Tshibala, ba José Makila et consort. Ntango bakoyebisa bino ke oyo tobandaki koloba yango te tomoni na kati, baza lokuta, baza mpe lokoso. Oyo tobandaki koloba yango te tomoni na kati, oyo tobandaki koloba yango te bomoni na kati, c'est-à-dire que bokoti na système oyo eza na rapport te na maloba na bino. Biso tozo combattre nde système ya Kabila. Système ya Kabila eza nini? Bokanga yango. Bato balingaka koloba yango te. L'idéologie de Kabila s'articule autour de la destruction. Botala ye banda azwi pouvoir 17 ans yango. Atongi nini? Adétruire nyonso te. Lelo tozoloba likambo ya baojana. Bomoni yango te ke ba détruire jeunesse na biso. Ujana azali nani? Eza mwana aza na 17 ans. Kabila asali combien d'années na pouvoir? Asali combien d'années? Ye wana te moto aproduit ba Ujana. Le producteur de Ujana eza nani? Eza ye. Ye moto aproduire bango. Ozolanda ngai? Ye moto aproduit ba Ujana wana. Ba José Makila, ba Basile Elongo, bandeko tu bakendaki wana. Bango bakoti na système. Ata ngai lelo soki nakoti na système okosala eloko moko te. Biso tokei mpo na rupture, tokase système wana pour un nouveau système. Le nouveau système, yango nazobela na livre na ngai, la réappropriation du Congo. C'est le tout dernier paradigme. C'est le tout dernier paradigme. Natangaki na discours ya kotanga Laurent Désiré Kabila, bino oza bilenge, botanga su kombo eta ba discours na bino. Namoni moto atangi héros national, non, aza héros national. Il faut jamais le faire, c'est un péché. Bino oza mouvement citoyen, malheur oyo toza nango awa, géniteur na onani. Laurent Désiré Kabila. Ayebisaka bino ke Rwanda apesaka ye baboti, Rwanda apesaka ye minduki. Ayebisaka bino ke Uganda asungaka ye, Mayaka ayebisi bino ke je viens vous libérer. Un mensonge. Un peuple ne libère pas. Le peuple se libère seul. Le peuple se libère seul. Yango naloba ntango nyonso cum patria. Cum patria. Tant Laurent Désiré Kabila, non, non, on a libéré bino, non. Ça c'est un mauvais départ. Mutu soki a libéré bino akoma dictateur. Mais soki bo se libéré bino moko, bokozala na souci ya kotonga mboka na bino. Bokanga eloko wana, bakosaka bino te. Soki mutu alobi yo non, Laurent Désiré Kabila nous a libéré, bah non. Un peuple se libère seul, on ne le libère pas. Celui qui libère le peuple, il devient à son tour dictateur. Yango Komaki Namboko. Laurent Désiré Kabila, c'est un grand dictateur. Je peux vous donner des exemples, quelques exemples. Une fois commis au pouvoir, abomi biso. Ba avancé de cela qui déjà démocratie, abuki yango. Tala mokanda liboso kozwa suspension des activités politiques. Il suspend tous les partis politiques, il suspend les actions politiques, les activités politiques. Donc, il tue la démocratie. Il tue la démocratie. Akokufa, ndenge akufaka kaka, lokola ndeke, ti lelo toyebaka te nani aboma ye. Ti lelo. Bino boza bilenge, botunaka te, nani abomela biso Laurent Désiré Kabila. Je crois cette question tokotuna ngo nde na Joseph Kabila. Ye nde moto aza président. Eyano ezalaka te. Entre parenthèses, toleka. Toye na 2001, Kabila akomi président. Bino bovotaka Kabila na 2001? Bovotaka akoma président? Bongo akoma président ndenge nini? Basala nini? Te, baya na ye te, batya ye. Batya ye na lelo bato bazobenga ba ingérence. Non, c'est la communauté internationale batya ye par le biais de la Belgique et par la magie de Louis Michel. Boyebi yango te? Par le biais de la Belgique et par le biais aussi ya Louis Michel. Bakokomisa ye président. Yoka lokuta, yoka lokuta bato ya mboko. Sakombi nongo. Euh, le président Laurent Désiré Kabila nous a laissé un testament. Testament. Mboko ekomi bilanga masango. Mboko ekomi bilanga pondu. Bakotikela biso testament. Joseph Kabila akomi président na 2001. Ntango akomi président na 2001, mboka ekabwanaki biteni biteni. Biteni biteni. Donc le Congo azalaki su te ndenge aza lelo. Mboka ekomaki desordre, ba guerre partout. Ba guerre oyo tobengi ba rébellion. C'est-à-dire quoi? Lolenge Laurent Désiré Kabila akumbelaki mboka, bayike basepelaki te. Bamoni ah moto aye akomi komfuka bato nyonso. Ye amibengaki libérateur te, biso mpe tozwi manduki. Jean-Pierre Bemba azwi manduki. Baruberwa bango mpe bazwi manduki. Oyo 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 lelo akomi mu oyo oyo mwa mwa moto oyo moto pamba oyo Roger Lumbala ye mpe azwi manduki. Ozolanda ngai, mboka ekomi na guerre partout. Mais Congo aza ye moko Congo te. Congo aza na monde. Pamba te tosinya ba charte. Tosina charte ya Nations Unies. Tondima ete tokoba na bandeko mosusu. Mboka bakendaka kaka bino moko te. Fo bozala bandeko mosusu. Tokokende na Sun City mpona kodialogue, mpona namema na lombango mingi. Na dialogue wana tosali oyo tobengi pacte républicain. Pacte républicain tolobi moto ya mbote azwa bokonzi na mboka oyo esengi tokende na nini? Na maponami. 2006 toke na maponami, Kabila aleki, entre parenthèses maponami mpo ezalaki tricherie, batrichaka. Toye na 2011 toke na maponami, batriche kaka lisusu, mais tondimi kaka. En fait, il y avait déjà la configuration d'une démocratie, bien que des façades. Je dis bien, je précise, une démocratie des façades. Mais tant que tokomi na 2016, ata na ndenge ya mayuya, tokende na maponami, Kabila akomi pomba, akomi danger. J'ouvre une petite parenthèse. Nulle part au monde, chef de l'État azala bilongi ebele. Kaka biso na Congo. Na monde entier, le seul président au monde qui a plusieurs figures, eza Kabila. Bolamba na tongo, akoma ndefu ebele. Bolamba na tongo, ekoma ndefu ya pembe. Banda longo ya mwindu. Mokomso mona komi, mandefu ya pembe. Mokomso bolamuki, ekomi ebele ndeti Léopold te. Oh, mais ako changer boye ndenge nini? Likambo nini? Photo officielle na ye soko ozwi, na ndenge akomi lelo, ozo sentir ba mutation figurale. Moto ako changer. Donc mwana akokosana même. Oh, mokonzi fo azalaka na elongi moko. Macron ako changer te. Kaka ndenge azalaka, ozalaka wana, ya biso na changer. Ça c'était une parenthèse. 2016 élection ezali te, bakoki kosala élection. Boyebaka ntina nini tokendaki na accord. Bokanga yango. Tokendaki na accord mpo na ntina moko kaka. Ntango babuki constitution, na nzela oyo baboki kosalisa maponami, constitution ekufaki. Banganga Nzambe bamoni mboka ebimi na normalité, mboka eza sous normal te. Ezali sous normal te. Mpona tozonga na normalité, c'est-à-dire quoi? Fallait tokende na dialogue, accord. Accord wana eza na objectif moko kaka. Bokanga yango. Oyo bakokoma bakoki mpe kokoma. Le retour à l'ordre constitutionnel. Bolandi ngai ya kufi. Mais na nzela ya dialogue, na nzela ya accord, tokoki moko kozonga lisusu na ordre normal. Bazwi accord wana mpe babuti yango. Ndenge tozoloba boye, Congo na mibeko eza lisusu te. Eza lisusu te. Mboka na biso eza mobeko moko te. Ni la constitution, ni l'accord. Donc mboka bazo dirigeant eza eloko moko balinga yango te. Eloko wana nde nga bakangela yango mingi. Bokanga eloko wana. Zalaka na moto apepele yebisa eloko wana. Akolinga yo. Lobi kaka, le pays est dirigé par un groupe d'individus. Ah! Eswaka bango. Le pays est dirigé par un groupe d'individus. Ba Mende, Bila, ba Tundu, ba Tshibala Nzenze, hein? Ba Sangani, FCC. Bango nde bazo diriger Congo lelo. Tuna bango motuna. Bozo diriger biso na mobeko nini? Mobeko eza te. Ata tozokende na maponami oyo. Maponami oyo tozokende na mpo toza faible. Nous avons une opposition faible. Songa Daniel Safu naki leader ya opposition. Nina sina bengana bato. Sina bengana bango. Na bengana bango déjà kala. Il suffit seulement na bimisa 10 millions na balabala, na bengani Kabila. 10 millions ba bimi, ba isili. Mais nous avons une opposition faible. Nous avons une opposition et ils ont évolué par l'intelligence académique. Licencié, professeur, Mais or na moment tozali, toza na besoin intelligence stratégique, pas académique, stratégique. Bango babima bo biso tobima boye. So baye na minduki biso tozala bachassa mai ya moto. Voilà la stratégie. Nous n'en avons pas. Toza opposition, tozo nyoaka iyo. Nakofongola parenthèse ya moke, nakoloba mingi te ndeko, ya koloba eza ebele. Ntango touti na table ronde, balumumba bacombe baleki biso na mayele. Belgique alinga komema biso na maponami, bakasabu baboyi, babino boza na mandat te, bokomema biso na maponami te, tokosorganize biso moko. Basalaka élection. Belgique moto aorganisaka baélection? Ndeko, nazotuna bino, Belgique moto aorganisaka baélection? Bango moko baorganize élection. Mais tala biso, génération na biso, moto aza na mandat te, azomema biso na maponami. Toa bayuma, toza limité, tokobanga liwa. Kabila n'a pas droit de nous conduire aux élections. Ti bazela accord apunza yango, constitution ezalaka te, azombuka biso nyonso. Biso toreklamaka, tozwaka yango te, kaka ye moto aganyaka biso. Alors vous allez vous dire que nous avons une opposition. Je commence à douter dans l'opposition na biso. Si nous avons une opposition, oui, mais quel type d'intelligence opposition na biso adéveloppa? Batisekele bazalaka mayele, baliao bazalaka mayele, bakibasa bazalaka mayele, bazalaka na babureau de réflexion yambo basala likambo, eza na bato bande koréfléchir. Lelo biso awa ekomi mpasi. Oyoka Jean-Marc Kabund, oyoki bato tokomi nango lelo, Jean-Marc Kabund. So obaluki kotoyoka Martin Fayulu, ozoki kotoki Kamerhe, ozoka bakoma bato toza na bango, ozona na ngai. Soki ozongi boye, oyoka o Monidela, ozoka toza na bango. Mais soki oyokoka Jean-Pierre Mbemba Gombo, ozoka bato oza na bango. Soki ozongi koyoka Ewanga, ozo comprendre. Et ces gens là, nous ne sentons pas une intelligence stratégique capable ya kokweyisa système oyo. Proposition na bango no tomoni yango te. Toza na meeting le 29. Oui, tokokende meeting, tokoyoka bango, tokoyoka bango. Mais likambo ya motuya, ndeko na ngai, le Congo n'est plus l'affaire des Congolais. Mboka etioli o eza so ya bacongolais te. Nde tozali awa, mobeko likunzi ezali te, accord olinga kosala tozonga na mobeko likunzi ezali te. Mboka etikali na zololo. Nde naloba yango na lokota ya français, le pays est dans les stratosphères. Nous sommes dans les stratosphères. Tozala na bongo. Nazongi sikoyo mpona sisa maloba na motuna ndeko te. Ndeko, soki moto alobi esika na oyo makambo tobandaki koloba nao, tozomona eza ndenge lukuta. Travailler na bato wana te. J'aimerais ce que vous puissiez travailler dans l'opinion pour que biso tozala ebele, bango sikoyo batravailler na biso, bango bazala minoritaire, donc nos lois vont passer. Parce que je vois un parlement où Daniel est là, où Mukeba est là, où Béret Rouge oyo ekangisa Frank Diongo. Bon, alors, je vois un autre parlement. Je déplore seulement que quelques valeurs batikala libanda. Motuna ya makasi otuni eza ya ke kokende le décor est implanté mpona kofrauder. Eloko olobi eza ya solo. Mais voilà comment nous avons réfléchi. Nous devons y aller na deux fronts. Biso tozalaki na Chantilly, na cadre ya société civile, tosigna manifeste du citoyen congolais oyo balobi transition sans Kabila. Il faut tosala stratégie ya mibale. Omoni, na 2006, vie aloba, Etienne Tshisekedi alobi tokende te, tovandi ti kaka na kati ya opposition wana. Biso toza indépendant, todépendaka na UDPS te. Bango bakei, comme conséquence bavote baloi na biso na Tshisekedi ekonzi biso, parce que c'est déjà fait. Soki otali ndenge bazosalela, bazopousse opposition au boycott, alors que boycotter les élections, c'est faciliter bato wana, donc bakokende na pete. Maintenant, accepter les élections, c'est qu'est-ce que quel est le terme que je vais utiliser? Accepter les élections eza lokola to cautionner. Voilà, nous avons cautionné makambo oyo bakosala mpo bakoloba ke tokendaki tobeti bango. Maintenant, qu'est-ce que nous pouvons faire? Ndeko na nga, il n'y a que le peuple qui peut se décider. Kote oyo lokola bakanisaki ke bato bakoboyikote, bamoni bato ba se présenter, bakomi koluka ba raison. Yo ozomona na réseaux sociaux te, Félix moteki hamburger, bongo problème eza wapi? Bongo yo liboso ozali kosala yango. Natunaki ndeko Basile, bon, batali mutu nyonso bakotala Katumbi, yo kokota awa te. Bemba, yo ozosaka na biso, d'ailleurs olia bapygmée. Tala acharnement ndenge ezongi, parce que bakanisaki ke Bemba kozonga, bapesi ye mwa, apesi bango passe ya primature, azwi primature, comme ça baprolonge. Lokola aboyi, mutu bapesaki passeport mbangu mbangu, balobi okokota kutu na ndako te, okolala wana, okoyoka. Et ça se fait comme ça. Bazopona bato ndenge bazopona, ils sont en train d'écarter bato misusu. Donc le décor est implanté. Soki otali na calendrier, wapi bakomi makambo ya machine à voter? Eza te. Je regarde encore la loi électorale ce matin. Na ngonga oyo eza ngonga ya préparation ya impression ya bulletin de vote. Donc yo olingaka naloba te, nazopesa yo micro. Alors, c'est pour vous dire que, ndeko na nga, tricherie ezomonana, ezali biso tozokende kocautionner yango te. Mais en attendant oyo préparation ezosalema, parce qu'à un moment donné, tu as vu que la classe politique a démissionné, batikeli, batikelaki bamouvement citoyen na Église catholique. Alors il faut que tosala eloko moko ya makasi, parce que ntango bazoloba transition sans Kabila, d'accord, Kabila akolamoka boye, bon, hivi munasema mimi ya minenda, il ne le fera pas. Akokende na ye, tala ne ye wana auti na Nations unies, ye azolobelaki implication, bozoya kokota makambo na biso, alingi motu te. MONUSCO, il faut kende comme ça. Ntango tokosala makambo na biso, kotikala ndenge wana. Bref, il faut tosimbana. Nous allons sur les deux fronts. On ne va pas élection, aux élections pour aller aux élections, mais il ne fallait pas leur laisser la possibilité ya ke batiela biso un parlement avec bapapi tamba na bato mosusu. Tokoyoka soni biso na bino. Merci beaucoup. Nabakisa eloko moko ya moke, nabakisa eloko moko moke. Eza oyo babengaka la théorie d'Adam et Ève. Nzambe atuni Ève, atuni Adam: "Adam, okomi boye ndenge nini?" Yoka Adam: "Nzambe, ngai te, eza Ève." "Ève, osali Adam nini?" "Nzambe, ngai te, eza nioka." L'irresponsabilité, yango maladi tobela na Congo. La théorie d'Adam et Ève, bokanga yango. So batuni mboka na bino ndeni te, tozozela Félix faloba, Moïse faloba te, Fayulu fa. Non, le pays n'appartient pas aux politiciens, le pays appartient aux citoyens. Bongo bino babilenge, mouvement citoyen, soki olandi bino, bokoma neti bapoliticien, bokoma na mo baconflit na bino, Lusha, biso nde Lusha e, biso nde Filipi e, biso nde Esha. Non, Eliezer, toyebisa bino eloko: soki toza uni, tokokweyisa Kabila même lelo. Moni siko tokoyokana, tobima na balabala, so tokomi 10 millions, Kabila ye moko aodémissionne. Mais ntango tokenda bamarche na biso, souvent c'est rare. So ozwi première marche, na marche ya liboso tosalaki ya Église catholique, tobimaka au moins 3 millions. Soki ozwi marche oyo Rosi akufaka, nombre ekiti. Deuxième marche ekiti. Ça veut dire que l'engagement citoyen ezali te. Philosophe moko alobi boye, Socrate: "Si l'homme fait le mal, parce qu'il ne connaît pas le bien. Le jour il connaîtra le bien, il le fera nécessairement." Nécessairement. Biso sikoyo toyebi te. Mpo tokangola mboka na biso, esengeli tobima, tobima na mobulu te, na kanda te, mais pacifiquement. Mais eloko ezozanga biso ezali nombre. Le jour tozala na quantité moko industrielle na balabala, bakokende bango moko te. Bino oyebi te ke totolonga etumba nde tozali. Ese boyebi etumba tolongi? Boyebi etumba tolongi? Tozongisi Kabila nsima. Dans le projet machiavélique de Kabila, alingaka se présenter pour la troisième fois, mais biso tozongisi nsima. Dans une des émissions nalobaki: so Kabila se présente, tokobengana ye, tokobengana ye. Naofongola parenthèse mwa moke, ndeko na ngai Basile akota cachot te, Zakari akota cachot te, bakota jamais bacachot. Moi qui suis à côté de toi, naza nazalaki condamné outrage au chef de l'État, condamné outrage au chef de l'État, arrêté politiquement, libéré aussi politiquement. Et puis na histoire ya mboka na biso, même Tshisekedi, ntango bazocondamner outrage, bazopesa ye 11 mois. Naza le seul oyo azwa outrage 2 ans, 2 ans, le seul. Naza mpe le seul oyo bakanga ye outrage. Et puis balibere politiquement. Donc naza moto so nabimaki fana balokumisa Kabila. Boyebi yango te, nasala kasho ya kanchacho na un mois asa mabele. Boyebi yango te. On a connu plusieurs arrestations, mais tochangeaka te. So tobimi, tozogarde kaka ligne na biso. Soki ochange te, tochangea. Mais intimidation mosusu, on n'en parle pas, mais intimidation ebele à tout moment. Makambo mosusu toloba su te. Nous avons des menaces parfois dans la rue, mais eza su na ntina koloba te. Eza eloko toponi. Likambo ya Kongo lelo ezali bino babilenge. Soki otali bamboka nyonso, babilenge bazolibere bamboka na bango. Biso babilenge bozosala nini entre bino babiloko bamouvement citoyen? Touti Paris, ntango toye awa ezalaki question totumba mboka. Ozolanda ngai ya ntango touti Paris, toye tolobi pa biso tobimisa likambo transition sans Kabila. Mpo tokende na transition sans Kabila, il fallait une mobilisation ya makasi. Ntango tokomi awa, oyebi difficulté tokutana nango? Kaka bango bafandi awa, kaka bango bafandi awa. Lusha, lusha babe biso nde lusha tokosala makambo. Philippe balobi biso nde Philippe tokosala makambo. Tokoti na confusion wana ti makambo elali. Bino babilenge lelo bofandi boye, so bakweyisi kaka mwa dendo awa, esili, bopanzani. J'ouvre une parenthèse: bato batelemaka mpona kobengana Mobutu bayaki 13 parlementaire, 13 parlementaire na Tshisekedi na kati. Boyebi ndenge basukaka? Babwakela bango ya grenade, bapanza na bango nyonso. La seule personne qui a résisté, c'est Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Yango monaka tata wana, c'est un homme extraordinaire. Tokotelema, tobetele maboko wa Mulumba, un homme extraordinaire. Alors naye nasukisa oba merci, tokata ngai. Naye nasukisa: bino bosangana, bino bajeune mo lelo bosangani, bobengi biso, toye ti tokoki koya te. Toye ta nazwa invitation a mouvement citoyen, babenga na ye mpo nayebi ke elikia na biso eza na bino bamouvement citoyen. Nga nazokonte so na bapoliticien te, nazokonte na bino bamouvement citoyen. Bino mpe bamouvement citoyen bokomi nde mona bapoliticien bokutani, déclaration Kabila va parti. Misusu omona aza na ndako, azobenga Kabila akei, Kabila akei na baréseaux sociaux. Botika komba baréseaux sociaux, tobunda bitumba ya solo mpenza, ya solo. Tobunda neti Russie. Tous les Congolais sont lâches. Nde tofanda to balâche, lisasi mo ebetaka omo nde topanza ta bato to misu bakobuka mpona kokima. Toza balâche. Le seul mobali mpo nanga eza Russie oyo alingi kokufa mpo na mboka. Totelema biso nyonso. Solution na biso ezaka moko: mokolo tokobima 10 millions, bamakelo bozoko bashadari ba ekosila, ekosila. Tobimaka mokie, soki babeti masasi topanzani. Mais sikoyo napesi bino plan. Ngai naza na plan de sortie, nakopesa bino ngo boye te. Naza conclure, naza na plan de sortie. Plan de sortie wana mpona réussir, bino bamouvement citoyen tout bofandi, bobengisi ngai: Daniel, pesa biso plan de sortie na yo mpona libération ya Congo. Nakopesa yango bapoliticien. J'ai voulu donner ça à Félix, soit à Martin Fayulu te, bakozwa ngenge wana te. Plan de sortie, moi j'en ai plan de sortie wana. Soki jeep ezoya nini, biso po tosala, tokoyaka neti bangulungulu te, toyebi na marche kasonga tindi jeep oyo bakufi. Non, j'ai une stratégie. Oyo lelo jeep eye ebeti kuna kokon, biso mpe koto kokon, respect eza. Soki bango babeti butu, biso mpe koto tobeti mbumbu. Alors nasengi na bino mouvement citoyen, bosangana bino nyonso, bobengi nga, nayeli bino plan de sortie. Siko tomene baaction kaka te ya bapoliticien. Bozelaka te ko UDPS alobi nini, Martin Fay alobi nini. Biso olingi toyoka mpe bamouvement citoyen balobi nini. Merci beaucoup, maman, on voit Daniel Chapou. Ah, merci beaucoup, Daniel Chapou. Qu'est-ce qui s'est fait? Po ntango bakendaka poto, bapesaka bango bambongo ebele ya komemela biso, bakopesa bambongo ya komemela mwana oyo ya ndenge poto yango. Bino, bino boza bamouvement citoyen, batindelaka bino mbongo. Donc basali baidée et moi j'ai compris qu'il y avait une main noire jusqu'à ce qu'ils ont été sollicités. Il est là, je ne dis pas ça son absence, ke bosala tokomi wapi bis tokosponsorize bino. J'en ai perdu trois agents et nabandi kokanga baaudio na bango bazotindela bato. Zela koyoka mois d'avril makambo ekosalema. Ils sont comme ça, il y a eu un caméraman, il est la format qui est comme journaliste, je l'ai envoyé partout. Et Astrid Kadmou, je l'ai formé comme journaliste. Mais on a difficile à s'investir maintenant dans kati ya bato parce que bato bazo tenir tel lokola bino. Lokoso. Moi, je n'ai pas fait de polémique avec quelqu'un pour être temps. Mais nous avons cette volonté-là. C'est pour vous dire que makambo ya dauphin, même dans omoni Kabila aponi Ramazani qui n'était pas attendu, mais quand même, ayebi ke akocontinue na boule na ye si jamais esali. Assurance ya processus électoral eza te, ndeko na nga. Assurance moko mpe eza te, ndenge tozokende, tozokende kaka bulu eke ndenge wana. Mais tolobaki que il ne faut pas totika temps bazwa raison ya kopasser facilement. Et je continue à dire que tozokende kotravaille na bango te. Bitumba na ngai ntango ndenge nalobi, safu aza wana, oyo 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 muniere ya rouge, Flavien Rossel, seulement que les valeurs puissent passer, c'est ça mon souhait. Nakokita na safu na mwamba nako awa, toza na Mokebai na Lukungu, on n'est pas des adversaires parce que toza 14 sièges, mais nombre ya bacandidats 667. Faut tobunda ke na 14 wana bavaleur bazala ata 10. Ozomona totikeli bango 4, bakomi minoritaire. C'est ça notre combat, c'est ce que nous souhaitons. Kocautionner, tocautionner te, mais nde nazoloba, koboya élection eza kofavoriser bango, kondima élection eza kocautionner tricherie. Mais quelle est la ligne oyo ya katikati? Heure moko ekobima na kati na bino. Et nous reconnaissons ce que vous faites, mais je pense qu'on sera avec vous. Bref, eza yango wana. Même awa na assistance awa, soki dauphin azali aye, on va le former, problème eza te, mais azala motu quand même. Mais je souhaiterais qu'auta na mouvement citoyen. Merci. Tokomi na suka ya émission na biso L'invité. Esengo mpenza ezalaki epa na biso koyeba ke bozali ebele ebele scotché, branché. Lelo mpenza ezalaki mingi thème oyo bandeko na biso basoulevaki pendant la période électorale sans la presse. Yango wana mpenza bolandi lolenge nini mbela epesamaki epai ya bakambi mwa baekolo République démocratique du Congo, ke bajournaliste nyonso oyo bapostule baza lisusu na droit ya koyeka na télévision te. Donc boyoki baréponse na bango. Merci na balandi nyonso, boza ebele, bocontinue kos'abonner na chaîne YouTube na biso. Merci à number one ya Congo Millennium, papa Riki Dibendi, ensemble avec maman Ngouli. Et merci aussi à celui qu'on appelle Cécile Osango, la confiance du chef Serge Katembo. Merci à ADG Bambou Mavambou Bobby Golf Security Ndema Solo. Et merci à Bébé Faïla. Merci à Marco Diolela Balobi Mokondi Abatete la mwana poto tour à tongo passeport rouge. Merci à Jolie Mayala. Merci à Kato Bofenda. Merci à Nicole Batafé. Merci à tout le monde, boza ebele, champion à ma gauche, éternel champion. Merci aussi à De Gaulle Mavinga, le roi, Motema à la reine Agnès, Ona Otetelake, Mafumbe, patron Os Osango, champion à ma gauche, Osango, Ipon sec et indiscutable. Merci à Banyo Poto, Bandal Bomonko, Consommons Bandalungwa, je vous aime beaucoup. Les villageois de Bandalungwa, na lingi bino tellement mingi. Donc, biso na bino, to simba na rata na bino yo, na bana nyonso poto, ba diaspora tout. Tolingi bino bo continuer kaka kopesa biso chance ya kolandaka biso. Abonnez-vous ntango mpo olanda mpe émission, partager esalaka vrai bien. Encore une fois, merci na baye nyonso boosepela mikolo na bino ya mbotama lelo. Joyeux anniversaire à vous, ya Deke, ya Deli Likombe, ba joyeux anniversaire na bino. Soki Nzambe azongi te, ngai Tatiana na bino tokutani na bino prochainement kaka na kati émission na biso L'invité, kasi na invité mosusu, parce que lelo tozalaki na ba les invités, n'est-ce pas? Merci.